que l'Éternel Dieu nous bénisse. Mbote, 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 libota na nzambe, bisikanyo soto zwami, nzambe na nguya, apambola biso, nzambe na nguya, amona biso, nzambe na nguya, akoba, kusale la ngana yo, bolamu, mabota, banzela na biso nyoso, tobika lisusu. Kimia, esengo, elonga, kouta, epai na yawe nzambe. Shalom, shalom, shalom. Mbote, mbote, mbote libota na nzambe. Vema nzambe akumisama oya sali biso ngolu bisikanyo soza na nzela bilili toka bola susu maloba na ye na ngonga oyu. Benga papa, benga mama, benga libota na nzambe bisikanyo soto zwami toka bola susu maloba na ye. Pe soki nzambe asali yo ngolu kozanga te kokabola video oyo na bandeko misusu. Tozokoba na mateya na biso. Nzamba sali biso ngolu, tozokoba na poso chaque mercredi tozolobela. La Bible, si Jean munene la Bible, biskap tozolobela, ba livre ya Bible, na se ya ngolu na nzamba. Chaque samedi tozolobela, ba divers sujets ya Biblia, ba mateya lolenge na lolenge katikati na Biblia. Oto zoko banango mikolo ezali, trois sortes d'évangiles, lenge misato ya sango malamu. Kasi lelo dimanche, tozoko bana thème moko, to sije moko ya munene, o ezali vie de couple. To bandaki yango, vraiment tozo pousa na tango molayi. Tozoko banango lisu lelo, to utaki kolobela, kamwa basu thème misato. E lelo tozoko ta lisusu na mozindo na quelques points importants na vie ya bansien. Abraham pe Sarah, Isaac pe Rebecca. Vraiment, to sambeli poto kende na matea na biso. Shalom, shalom libota na nzambe. Seigneur, merci. To kabeli oli sou tango lobela biso. Soso lisa biso banzela na yo. Tonga mabala pe sa kimia pe sengo. Kamba e yo oyo zobongisa lingomba lobi na mabala ya lelo. Yo zo bongisa, yawe basantu ya lobi na mabala ya lelo, tonga mabala, ilobanwezu esika ya yambo, likolona nyonso, na kombo na isumasia. Nyonso ezaya yote, banzela monguna, ebebi sama, pezanga akozu esika, le destructeur na ezaleli na banzela na biso to kwa ke opona, we kwa ke obebi sa, mabongisi pe banzela nopona libala, ezala mosika na kombo na isumasia. Koba na biso lisu na tango yo. Salelanga mumbu na yo. Na kombo na Yesu. Amen. Nzambe apambola biso. Mateya na biso to bandaki nango. Na Matthieu 19. Kuna nde to bandaki Mateya na biso. E sima ya kobanda na Matthieu 19 to kendaki na Genèse 2. Simawana tolobeli 3 sous thèmes. Soko tali ba video na biso oyo tolobela kina o etali vie de couple. O toza 7e video. Tobandaki na 1 2 3 4 5 6 oyo nde 7e video. Nzambe na nguya kozanga te kopambola yo. Kuna tokendaki komona lisolo ya Bayuda liboso ya Yesu Masia bazotuna na o etali libala. Matthieu 19 1 ti na verset 12. Kasi lelo ngana yo, si makolobela, ba sou teme misato, a o etali bomo ya babala, ya liboso tolobaki, molonga, ya mwasi to ya mobali, azali kabopona mosusu. Ya mi bale tolobaki, kosala esengo ya moninga. Ya misato tolobaki, soki to sosoli, malamu, moninga, azali kabwanzambe ponanga, papa, ona nga mama na kosala esengo na ye eloko a misato ekomema biso to sosola eza ya solo nzambe abongisanga pona ndeko oyo nzambe abongisa ndeko oyo pona nga yango tolobaki toko sosolete l'autre aza choa ya nzambe aza choa nanga sans ye ngai na kokoka te kozala mwasi ya koka to mobali yo akoka, malgré ses défauts, malgré ses fautes, malgré ses faiblesses,
nanga nzamba linga kokisa ye na ye nzamba linga kokisa li susu bomo inanga shalom shalom kuna na suka togena iko kabola 4 points vraiment nzamba pambola yo sokotali ba video na biso elekaki okopusa li susu mais lelo ensemble tozo banda li susu kaka na même sujet. Le point important sur la vie des anciens, Tolobela, via Abraham et Sarah, via Isaac et Rebecca, par rapport à ces trois sous-thèmes. Comment Abraham, comment Isaac, Barandraki, Basina Bango, heureux? Comment Sarah, comment Rebecca, Barandraki, Mibali Nabango, heureux? Combien Bayeba qui était Bazali? Bachoa pona basus. Et combien? Baebaki, ba pona makaka pona basus. Navi ya bakulutu oyo, Abraham papa, Isaac moana. Et lo kwa li bosu ezaki na bango ya kokokana. Mabota ezaki na bango pasi. Abraham aketi na 100 ans. Isaac a keti na 40 ans. Eloko aliboso. Mais yangote kukaki kukabola mabala oyo. Elikolo na bango bazalaki na promesse ya Nzambe. Oye lobami na Abraham. E kitipe na mwana na ye Isaac. Koma Sarah, Rebecca, bako yebete biso. Tozali vraiment un don de Dieu. Likabo ya Nzambe pembeni ya batoyo. Tokomona via Sarah, via Rebecca, katikati na libala, eza diferent na via lelo, ya basi katikati na mabala. L'influence, ya ndenge na ndenge ezo matana moki. Koto mususu, batu bazo pesa toli ya mabala, oyo bango moko bavandi meme pa na libala. Koto mususu, mate ya mabala, pona kobimisa nde basi na mabala to mibali na mabala parce que ba oyo ba telemi ba te ya bazana posa misolo batondi na makanisi pe mayele yekobo to kindumba mengana yo to sosola kolanda mana mate ya oyo vraiment biskanyo soza shalom shalom to bengi bande kona biso papa mama balingami pe to kaboli video na bande ko misusu to kotanga pona lelo sur le point où est important sur la vie, il y a Abraham et Sarah, il y a Isaac et Rebecca. Genèse 18, le verset 18 à 19, Genèse 25, verset 19 à 23. Tobandina Genèse 18, Totangi Elongo Malobananzam. Genèse 18. 18 à 19. Bibelobina biso boy. Abraham deviendra certainement une nation grande et puissante. Et en lui seront bénies toutes les nations de la terre. Car je l'ai choisi afin qu'il ordonne à ses fils et à sa maison après lui de garder la voie de l'Éternel en pratiquant la droiture et la justice. Et qu'ainsi l'Éternel a accompli en faveur d'Abraham les promesses qu'il a faites. Nalinga la Bible lo biboy, eza ya solo, eza maloba ya wenzambe koloba. Abraham akozala papa mabota ebele pe mabota monene mabota nguya. Likolo na ye mabota nyonso mokili ekopambola. Pamba te na pona ye. Na tinete liko na ye apesa mibeko, mitindo, na bana na ye pe na ndaku na ye mobimba, ya kobatela banzela ya Yawe Nzambe. Pe kotia na misalo esengeli, maloba na Yawe Nzambe, bosembo, nde na boye Yawe Nzambe azo kendo kokisa bilaka na ye likolo ya Abraham. Shalom, shalom. Abraham atia akufi, bilako Yawe Nzambe alakaye, kosana na ye, papa mabote bele, amona ki angona no tena misu. Likolo na ye Nzambe alobi bilako na lakayo ekozala likolo a Isaac. Shalom, shalom.
Toke na Genèse 25, le verset 19 à 23. Kuna pendeza moulaï, okotan ngango nandaku, ngana kozwa kaka 21 à 23. Genèse 25. Isaac implora l'Éternel pour sa femme, car elle était stérile et l'Éternel l'exauça. Rebecca, sa femme, devint enceinte. Les enfants s'héritaient dans son sein. Et elle dit, « S'il en est ainsi, pourquoi suis-je enceinte ?» Elle alla consulter l'Éternel. Et l'Éternel lui dit, « Des nations sont dans ton ventre, et deux peuples se prépareront au sorti de tes entrailles. Un de ce peuple sera plus fort que l'autre, et le plus grand sera assujetti au plus petit. Shalom, shalom. Tokoka kite kozwa lisolo mobimba, totanga pona tango. Nandako, tango zotanga livre à Genèse. À partir ya chapitre 20, tiokoma na chapitre 25, tina chapitre 28, nde lisolo mobimba, ya vie ya Abraham, Sarah, Isaac, Rebecca et Zanakati. Vraiment, Zamba Pambola. Toza na vie de couple. Ngana yo lokola libota Nzambe. Maloba Nzambe zana biso motuya. Na matea o tokaboli malobebele. Pona nini bitumbe za mingi na mabota. Paske mabota tozo bwaka maloba Nzambe. Tozo zwa bato. Tozo kotisa na mabota lokola bato a misato. De bisiko mpasi ezo kota. Si manabiso kokabola ba point oyo misato, le grand le trois soutien. Po ezana biso ezaki na biso pe na motuya. De siko to koti ko comprendre. Via Abraham pe via Isaac. Na via Abraham nzambalaka. Abraham zana Sara. Me Sara na motu na ye, na nzela na ye mobimba. Ayebi azali kabopo na Abraham. Balekisi makambwa ndenge na ndenge. Gana yoto kanisa. Libale salami, mwasi na mobali bakomi na age a peu près 100 ans. Bako kanisa lisusu nini pona lobi na bango. Menzambe na nguya. Akamba ki Sara azala na kimia pembeni ya Abraham. Paske ayebaki azali kabwanzamu. Si manangwa yebaki, pembeni Abraham, ye kaka kokyo pesa esengo na Abraham. Si manango Bible tango elobi na biso, na Genèse 18, Nzambe abandeli bilaka, oya loba likolo ya Abraham. Me na bilaka oyo Nzambe na verset 19, a souligné. Abraham akozala papa ya mabota ebele, libota nguya ya makasi, apesi tina paske Abraham nzoka tango nzamba zolo ba Abraham na sima Abraham ezana Sara na sima Abraham ezana Sara la femme d'Abraham alobi Abraham akotali sabana na ye ndako na ye kubanga nzamba kotosa maloba Nzambe, kobatela yango, kotambola na bosembo, nde na boye maloba bilaka Nzambe, kokokisa maliko na bango. Shalom, shalom. Tango tozolo ba exemple, oye zana biso motuya na bakuluto, na Abraham na Sara, tozo mona tango Nzambe zolo ba akolakisa. Tozo kompone na mabota, ba oye ba vanda kana bana, kosolo la mingi. Kola kisa mingi izalaka ba mama. Tangu Nzambe azolo ba na Abraham, seke Sara. Yenda zawa na Isaki tangu abotami. Ti azokola, papa ta azolo ba. Me Sara azawana, pona komema Isaac. Aye ba bilaka Nzambe za solo, ekoko kisa makaka. Soki Isaac akoye ba kobate la yango. Kotambola kola na mananzela Nzambe bien ke bilake zawana po Nzambe deja loba Genèse 18
18 à 19. Tango Sarah azo comprendre vraiment Abraham aza choix oyonga napona oyo nzambe abongisa ponanga akopona te banzelo esepeli siye me butuna moyi akoluka bolamu oyo nzambe abongisa ezwe sika pe kimia ewumela katikati na bango. Shalom, shalom. Baboti nani baboti Isaac? Isaac akozwa ndakisa ya babala ni malamu wapi soki na baboti na ete. Azwi ndakisa, azwi tolia mama. E Bible etali sibiso na Genèse 25. Isaac, mwasi na ye azaki na mabota te. Me oyo abeleli nzambe. Po mwasi azwa mabota se Isaac. Shalom, shalom. Na troisième sous-terme, tolobaki eloko moko amotuya. To sitaki quatre points. Point liboso tolobi babalani, babatelaka. Vision moko, moko azali kabopona. Na kokyo zanga yete, na kokyo luka pasi liwa minyoko pona yete, parce que soki yazate na kokukate kozala mama to papa. Oyo abongisama. Ya mibale, topusana ki kotali sa libota nzambe. Ngana yo lokola libota nzambe. Ngana yo lokola ba oyo nzambe apona. Si makobate la likabo, toko kima ka lipokrizi. Papa na mama bazana likambo baebo solo la te. Baebi te ko luka solution. Bazo lukande ba tue bele ba kota na likambo moko. Nzoka sekele ya libala babate la. Ya misa tutoloba ki esengela ki na babala. Basenga ka boso soli. Mayele discernement. Paske na mokili otoko kate. Nde bisiko otokenda ki koloba. Papa oza intercesseur po na mama. Mama oza intercesseuse po na papa. Tolobi Abraham na Sara. Tango toke na Isaac tomoni Sara po abota. Ba okende susu koluka, ba tomi susu te. Ba lobi après la mort de son père, de sa mère et de son père. C'est Isaac. Nde azo koluke longi na nzambe, kwa intercede pour ma beauté zoam. Shalom, shalom. Toloba ki na point oyo, toko so la point oyo eza important. Na via ba ancien oyo. De famille oyo. Abraham, Sara, Isaac na Rebecca, parce que nzambo ya ponaka maboto ezala lokola bandakisa pona Israël. Eza pe bandakisa tango nyonso pona ngana yo libota na nzambe. Na ba leson oyo nzamba sepela to tire sur bango. Oui, bazalaki bato, bazalaki na berreur, ba faute. Mais kuna te biso toko kendo vanda. Biso toko vanda na le leçon. Oyo nzambe, matea, oyo nzambe alinga biso tozwa. Na kati ya matea, oyo yango tolobi, Sara. Tango nzambe azolo bana Abraham. Sima ya Abraham, eza na Sara. Oyo aza monguna ya Abraham te, me oyo aza wana. Pona bolamu ya Abraham, pe bilaka nzambe zwe sika likona bango. Ayoki kondisyon nzambe. Tango Isaac abotami, Isaac ayebi batambo la kanako banga nzambe. Yango tango akeko luka nzambe, nzambe ako yanola. Paske, azawa nate pona koluka, pasi kolela ya Rebecca, baponela kinga ye, nga moko siko esengeli na pona. Yango tomoni meme, lelo bisuba tosote ya sango malamu. Ebanda utakala, basi ya minister. Tokomona basusu, basale anzambe, libale kufi, babali, libalo ekufi, babali lisusu. Te, tosana banda kisa. Mosupa kokyo loba, tanga pe malamu biblia, okomona Abraham abota kina basi ebele. Yango tolobi, baza important pona biso.
To soso la balè, so nzamba pesa biso to tire. Vie de couple, bomo ya babalani. Bakuluto mi balè, bame mi bandakisa. Papa, oza intercesseur mounene pe ya yambo pona mama. Mama, oza intercesseuse. Ya yambo pe mounene pona papa. Bokoko luka biso basala nzamba. Bokoko luka libota nzambe, bo pesa promi na bino. Eza mabete. Mais ce qui nzambe te a convaincre bino, a tindi bino, au moni biska makame zokota, lobi baluka kosokola mama, bolumbu, na mafuta, lobi makame bandio kota, parce que mama komi o luka kotosa mosali a nzambe, koleka papa. Papa komi o ndima, oye bazolo banaye, kobosana, tina ya mama na ndako. Keba mwana na nzambe. Vie de couple. Bomo ya babalani. Mate ya nzambe mema na kulutu Abraham. Papa kondima. Na Sara. Na Isaac. Pe Rebecca. Eza motu yanga na yoto yeba. Yango totangi Genèse 18, 18 à 19. Genèse 25, 19 à 23. Isaac nda bonde la kapona Rebecca. Bakenda ko luka profeta te. Nzamba mona yo. Nzamba kamba biso. Nzamba sara biso bola mona yo. Ndena boye toko bakisa. 1 Pierre 3, 5 à 6. Passage o totanga ki angope na 3e sous-thème na biso. L'autre est le choix. Et le choix. Je suis le choix de l'autre. L'autre est mon choix. De Toso bandelango li sou lelo. Potomona, lolenge nini Abraham pe Sara bazalaki. 1 Pierre 3, 5 à 6. Bible lo bibo. Ainsi se paraît autrefois le sainte femme qui espérait en Dieu, soumise à leur mari. Comme Sarah qui obéissait à Abraham et l'appelait son Seigneur. C'est d'elle que vous êtes devenus les filles, en faisant ce qui est bien, sans vous laisser troubler par aucune crainte. Shalom, shalom. Ibe zotali sabiso malam. Moi si azala. Nezaleli malamu. Amoni salibanda na ete pona ko benda batu. Me abate la mingi o eza kati na ye. Ba eko pesa ndakisa ya Sara. Bibi ezo tali sabiso. Memi mubali, memi mwasi. Toza wana pona ko likia. Ko pesa dabo mitema na nzambe. Ya mibale. Tango to pesi mitema na nzambe. Mwasi faza nabotosi. Ngana sambe laka. Mubali nanga sambe laka te. Ngande nazana autorité nanzela molimo likola mobali nanga ezalite maloba nzambe makanisi mayele nayo telema mama telema papa mitema l'espérance et likia ezaka d'abord na nzambe na moto nyonso papa mama meme bana na biso kasi botosi mama batela botosi bibe bakisi. Na botosi oyo, Sara zalaki kobenga Abrama, mokonzi nanga. Po abenga ye mokonzi, dabo osengela ki mitema na bango epesa mana nzambe. Ba ye ba mate ya nini nzambe apesi bango, po ba tambola. Nde mate yo touteko kabola. Sara zo ye ba na motema ne mobimba. Na ponama po na Abrama. Abrama lobi na ponama po na Sara. Na kosale sengwa Sara. Sara pazo eba kosale sengwa Abraham. Malgré beta pe bele na vina bango. Les erreurs, les fautes, ba monte, ba descente. Labo elikia na bango ezala ki na nzambe. Oyo nzamba loba totanga ki na Genèse 18. Ba yokaki. Bango mi ba ale. Sengeli ba umena na kobanga nzambe. Pe ba ye kusa. Ba o bazo ya sima. Yango Biblia etali sibiso awa. Ba oyo pe baza kati na Yesu Masia. Ba mama baza bana ya basi. Oyo babotami na Sara.
esengeli pe balanda modele oyo vie de couple frère sœur papa maman quel que soit âge na libala oza maman papa quel que soit âge na libala tomoni déjà bakoko oza papa vie de couple difficulté nini bozole kisa oza na banda kisa liboso na yo Abraham pe Sara Isaac pe Jacob Zambe na nguya pambola yo toke na deuxième point na biso sur le point important sur le mariage ce qui concerne la finance de konanga uta bakulutu Abraham Sara bande ko ebele tokotanga na Biblia via finance emenansa kapel couple natango molai ekoti saka pasi liwa pe makambo ebele kobosa na tena matea na biso toyaki ola Musa malobo tango ebele na bomo inayo keba libale koko pe kisayo lola keba frère papa mama sœur libale koko pe kisayo lola bien que bible lobi le salut est individuel nini ekomema na motema na yo yo oyo benga mipoza la mwinda mungwa ndakisa nini obando mema na basusu tala biska ba porte ya lifelo ekofongwa maliko na bomo ina yo bomo inanga soki to susu libalo malamu te vie de couple les entrées les sorties ya ba couple Eza la kamotu ya kosolo la koyeba. Paske za la kapena ba irjan. Kokota pe kobima misolo. Nalibala eza kamalamu kosolo la. Yangotangu tolobela ki le destructeur. Tolobela ki pe le loko ya manke a dialogue. Ba proje. Oyo ezo kendete. Ezo sungate. Mitema babalani. Likanisi nini ekotisa papa na libala, mama na libala. Keba na vie financière. Nga na pesa ka dimi nanga. Nga na sala ka boye. Fobo solo laka papa, mama, mama, papa. Keba makambo ebele ningisa ka mabala. Il y a aussi les urgences. Makambo tokana kite, tobongisa kite meye liboso na biso. Nde na video e kolanda tokokoba na point oyo e point na biso asuka kolobela vie de couple e kozala les influences de partout mi pepo e yaka na banzela nyonso tokabola ki trois soutiens le conjoint ou la conjointe un don de Dieu pour l'autre tolobela ki ami bale tokela mi pona ko rendre l'autre heureux ou heureuse Tolobaki ya misatu, vraiment na ponama, pona kozala molingami ya mosusu. Ende lelo, tokobi, kotalisa le point essentiel, important, ya ba vie, ya ba ancien, Abraham, Sara, Isaac, Rebecca. Nzamba sali biso ngolu, akuta insi biso lisu dimanche koya, kuna tozo kendo kontinye, koma vie financière, Bomoi oye tali misolo. Esala ka bato babwaka nzambe. Bato babosa na bolingo. Botosi. Pasi liwa ekota. Shalom, shalom. Nde toko ya suko bakisa. Pwa ya suka. Mipepa ndenge na ndenge les influences de partout. Oye menansaka libala. Kobosa natena matea na biso to rapela kiyo. Papa, mama. Sœur, libala ezana banguna misato. Tika na yoko mitungisama. Nazo kota priere akomba pona libala nanga. Yeba nanu libala ezanini. Nga na yo nini esenge na biso kosala liboso moninga. Shalom, shalom. Munguna liboso eza satana. Ute eden. Yende munguna liboso. Munguna mibale ezanga peyo. So kito ebite libala ezanini metozana libala. Yango tala tina tozo kabola, matea o. Munguna misa tweza environnement.
mabota na biso baninga bamboka tozo vanda to uti na bamboka misu to ena bamboka misu tozala ki pembeni ya baboti to komi mosika baboti yango moni tozo kabola matea oyo ngolu nzamba sali biso ako kabola na yebite koleka yo esosola banguna oyo bazana biso mikolo nyonso soki to soli malamu te libale ezani tokozala likama kaka pona biso mokote meme pona bana bandeko baninga oyo esengela ki bazwa ndakisa epai na biso nzamba tsa bango pembeni na biso po bazwa ndakisa. Shalom, shalom. Nzambe na nguya apambola biso. Nzambe na nguya mona biso. Kanisa malamu pona vina yo na oyo etali libala ozamo longani kanisa malamu libala na bino ezokende ndenge nini nzela nini ozomema libala oyo nini ozomatisa na motema papa to na motema mama okoki opekisa moninga lola mpona etamboli mpe ezaleli na yo soki ososo libala malamu te meme yo moko okotika suna kosambela ya solo te paske ntango nyonso mitungisi pasi minioko ebando telema liboso na yo oyo ozoyeba te euti wapi paske ososoli nanu libala malamu te libala eza esika esengo mpe libala eza bisika bato bamitongaka mpo bakoka mpe lobiko soki moko na bango ayamba liloba na nzambe mpo moninga mosusu lobi mpe ayamba liloba lobiko ewumela liko na bango. Shalom, shalom. Nzambe na nguya amona biso nzambe na nguya batela biso tokutani mercredi mpona kokabola la bible samedi mpona kokabola ba divers sujets kuna tobandaki sujet na biso mosusu trois sortes évangile pe dimanche mpona kokabola vie de couple vraiment nzambe apambola yo etango nyonso zwi makasi kabolaka pe video na basusu tango nyonso zwi makasi zwaka tango akotanga maloba nzambe pe kobondela mpona yo mpona libota mpona biso nyonso lingomba ya Yesu Masia na mokili mobimba vraiment bolamu nzambe ezala partage na biso. Ciao, ciao, ciao. Mbote, mbote, mbote libota na nzambe.